Ebani. Rekam TV, Rekam TV. Rekam TV et c'est l'homme de Kalaki. S'abonner, s'attirer. Les références de la plan Rekam. Les chaînes éducatives pour s'abonner massivement. Quel qui se balade à Machangele, jamais la banque confirmé. Fadel, I love you. Oui, bango makambo sike zande wana. Umona bakuseka makasi. La musique ya makasi ba émission malonga. Rekam TV. Ya maman Rebecca. S'abonner. Olemba buzoba. Et oui, amis internautes de Rekam TV, nous voici arrivés à l'endroit où nous devons découvrir Netolo Barara Mboka Oyeza Mboka Makambo, Boala ya Imambo, Boala ya Makambo, Mboka Makambo, mais Makambo Ngweza Nini. C'est ici que nous allons découvrir. Suivez avec moi. Eza pasi, makambo mokili pasi, motema pasi, situation oyo eza makasi. J'aime bien rimer, surtout quand je suis pas enrhumé. Binomo Wewebi, Boulard, Martial, l'homme impartial, Boulard qui veut dire l'homme qui aime le boulot. Naye Awa Pambate, vous remarquez que nous sommes dans une maison. Situation informelle bino, dans l'oba mingite. J'aimerais que vous puissiez découvrir parce que Awande, de découvrir boala ya makambo makambo ezana mboka il faut tolobela ngoto. Voici la personne, la victime oyo toyeli lelo poto comprendre eloko nini salamaki pe bande ko bino nyoso boali cher internaute botala ngo pena na motema moko poto yeba biso nyoso na lisanga ndeni tokozwa solution. Alors on a quoi invité déjà invité na biso victime ya makambo eleka na mboka ye moko abima bo découvrir. Allons-y. Mon frère, bonjour. Bonjour. Oezali Rekam TV, chaîne oyo na net ezo sala rage. Depuis tout ça, le démarrage et tolingi ko ça la dérapage te quoi. Yango moni ndenge toye lelo émission oyo komo nango boala ya makambo. Makambo ya mboka. Boala ya imambo. Toyebi ke okutana na mambo. Yo mo expliquer ba internaute bazolando ebele na monde. Makambo okutana nango eza makasi. Ezo sala pasi. Motema pasi tozo kokango te mais tolinto yo kande yo moko loba ezalaki nini nakomba héritier Bakara nazwaki problème oyo na 2015 ezalaki ka moko grave oyo elaki ngai oyo nakanaki na vie nanga nakoki kozala boye te mais lobi nzambe aye kosala eloko moko boye oke ekokai kozala te kati na ngai mpe nakomi boye nazalaki mutu moko boye nazalaki kei na kokozala boye te mais oyo ekomelaki ngai mpe nga moko mpe na miyebaki te ke lobi nakoki kokoma boye navandaki ezalaki mardi faye nakende bacours na ngai ya informatique tellement nakipe vraiment information ya mboka te nayeba te ke lobi eloko nini eleka
na bimi pe na ken na bimi na bisi mama na ndaku na bisi nazo kende ku na nga informatique na njil bisi nga ça va kende mais soki omoni eloko mabe na nzela okoki na okozonga nga pe na yeba kiti na bandi ko kende po aller na zo transport na rond-point ngaba kokoma na komi na nini na arrêt na moni déjà likolo kuna batie ba pine ba bandi ko tumba. Donc circulation ezate mutuka ezoleka te juste ka ba moto ezosa ba va et vient comprendre te na bi na mekano ko forcer na nazi moto na komi presque na koma na rond-point ba ebisinga ko koma na rond-point te masasi ezobeta ndeta na mona ki masasi ezobeta na zonga ki na ndako na zo transport na bandi ko zonga na kozonga na ngana na zonga ki na fandi na ngape na ndako ezaki na ngobia na zo kaka ba des autres sala malibanda tout ça et koleka lobi nango le 16 na bimi libanda na telemaki na veni na bani na kotala kaka ba désordre ndezoleka na mboka na moni na ngape ba désordre lekaki na ngope bien et c'est passé na ngo bien na zongi na ngape na ndako et ko sala malisusu na et il s'est passé en faire vers 3 jours boy 3 jours ba trouble zo salama. Donc, dans 3 jours, wana bana poto, bana partout, chers amis internautes. Boyebi yango lisusu bo se rappeler na janvier, bino bat bona bande kokoto na Kinshasa boyebi janvier 2015, ezaki na manifestation mo boy à l'époque le parti politique UDPS ezaki parti à opposition. Ezate lokola nde makambe komi lelo. Babande ko réclamer, babande ko bunda, bazaki ba combattant de basala kaka ya démocratie. Alors esenga iba marcher pour na makambo mboka bino mo boyebi, je pense que vous vous rappelez. Alors likambo wana o ya 3 jours wana. Banda le 16, le 17, donc du 16 au 19. Batu banda obimate na kin, batu banda o marcher kaka. Yangonde sala que ndeko na biso héritier akutana na problème akoma victime il y a janvier 2015 il y a manifestation de la population mais tolio kasiko suite nango likolo ya ba problème wana yango wana ndeko na biso a se retrouver le lona babeki mais qu'est-ce qui s'est réellement passé ndeko héritier yebisa ba internaute à Rekam TV ba yeba sikoyo donc te découvrir que zaki na janvier 2015 ouais. Manifestation à 3 jours. Il y a UDPS qui manifestait contre le gouvernement en place dans le temps. Sikoyo. Et là, on est sali, yo gando ke na ba cours na yo ya informatique pour les lo omekoma na ba bekibo. Bon, et qui quoi arrivé après 3 jours wana nazaki na ndako na yo kakinzala yaki na posana li eloko. Nde mama ebisenga na ndako te kobima te ba trouble zo sala na bité na veni na biso wana ra batekaka na bango pe balipele kaka na kosomba lipa pona lia nde ebisinga te kobima te nga na keno na somba matembe na tala nzela soki circulation eza malamu nde sima orobima nde tangu ya kendaki ake kosomba nini matembele po alamba nga pe na bimi na telemi na kwa na bana kosola na jeune fille moko boye na quartier na biso na kombo ya Cynthia to bana kosola na ye to sola na biso maso na biso pe malamu to ko kababaki crimogène na kati ya veni na biso ba bwaki gaz wana tango ba bwaki etakenga na misu etakaki peye ya kimi nga pe nazoluka na kima na ko kima na nga nazoluka na kima na oki ba beti masasi mais na setande tege masasi wana ba beti ke ekoki kozwa ngai na bandi na nga pe kokima na komi na kati ya veni na santi ke naza so ngai te na moni ke lokolo komi kilo nde na mitali na bi ngande mbabeti masasi na bandi na moni mbamoke na zoki makila place tu na banda kokima na bandi na kimiti na komi na kati ya veni bambila moko bazalaki wana bazoluka nga lisusu bazo babete masasi to boma ende na kimaki na batemaki na se ya mutuka babete nga masasi ezaki na faire ezwaki nga na tibia ekoti awa ebimi awa na lokolo. Ah bon? Oui. Bandeko, en tout cas il faut to monango po bola ya imambu il faut to lakisa mambu pena na ndenge zaleli po botala eloko le cas déjà depuis 2015 c'est ça hein? Oui, 2015. Mais Til lelo 2019 et comme on a souka donc bientôt 2020 ça va faire 5 ans il faut tout le monde apena et fait nini quel effet ça fait quel effet ça fait et loro nini o e sali lisasi wana o ekota lelo boeba
eloko nini esali mpo lelo bwala ya imambu ebimisela bino cher internaute makambo ya boye kaka nde nalobaka eza pasi motema pasi makambo ya mokili quel motu pasi non eza vraiment makasi. Alors ndeko vandaki na yo babandi nanu bakobwaka gaz lacrymogène. Ndenge eyaki koleka nabatamaki na se ya motuka mpe kobatama na ngai nayoki bambila bazolobaki betele lisusu masasi nde bamonaki nga te nabatami na sa motuka nafandi apres ye koleka batan leki na nga mwasi ayaki ye nde moto ayaki kobimisanga na motuka nde ntango abimisanga na motuka nazokokotambola lisusu te lokolo ekomai ngai kilo makila ezobima ebele senaki vamabe nasasaki ya nazwi masasi. Après ndeko na ngai ya mwasi ayaki kobimisanga na kati ya motuka nde population mpe eyaki ntango bayoki ke babetinga masasi nde bamemaki nga na hôpital moko boye ezalaki kaka environnement ya quartier na biso mpona première soin. Après ntango basilisaki wana bamemaki ngai juste na Saint-Joseph. Na Saint-Joseph tosalaki une semaine boye na une semaine wana lokolo déjà ebandaki kobeba ebebisaki nga mosapi ya monene. Poison wana ya masasi eyaki kobebisanga lisapi ya monene ekausi lisapi ekomaki vraiment makasi ekomi mwindu nde ekobebisanga mosapi eyaki kosengaka basala biso transfert na hôpital moko na Wileri na centre de handicapé nde ntango tokendaki na centre de handicapé wana tobimaki vers ezalaki le 21 tobimaki le 21 na Saint-Mboula kutu transfert na Wileri nde ntango toke transfert wana babandaki kopesanga bakisi batiaki nga na atel na lokolo mpona koprotege mokuwa parceke mokuwa veme bujaki epanza yanga mokuwapanzi tibia mokuwa epanzani donc lidusu veme ya monene ezalaki grave donc amona cette année te ke lobilobi nakoki kokoma boye oyo esalamelaki ngai na vie ya mwa nde na kati ntango bamemaki ngai wana babandi kozwanga première soin na bango wana déjà na deuxième hôpital ya transfert deuxième hôpital babandi kozwanga première soin babandaki vraiment koluka badésinfecte na eloko ya liboso ezalaki poison oyo ya masasi wana babandaki kotake lokolo babandaki kosombelanga bakisi moko bazobenga na nkombo ya Lovenos etekamaka na $10 donc na journée nabandaki ozwango 6 fois donc 6 fait 60 na journée $60 on est aux 6 fois na journée bana betanga ngo na mutolo ezaki pona désinfecter ya poison ya lisasi ndi ba traitement et après koleka naza donc lokolo de temps bazo désinfecter poison zo manifester na lokolo ezo kende déjà ko bebisa sa ya lokolo côté ya talon. Oh là là. Talon et comment qui vraiment donc noir beba ki makasi après posone koloma etika ki li dessus ya munene na sa ya talon. OK. Après tant on etika li dessus atale senga il faut passer l'opération côté ya tibia li sous potel li sous ezaki ya grave moku e bandaki komona na vraiment. Ouais. Le senga il faut passer la ngai opération. Na kati na opération wana basenga ki vraiment mbongo ebele. Basenga ki na faire ya ba 2500. Oh là là. Oh basenga ki biso ko basala en opération wana. Tellement makoki vraiment ezaki na vraiment ya ebele te to bande ko se bunda na muke ya bandambu ya ba parents na bande ko se bunda pona traitement ka kele kamalamu ni fils na za malamu. De temps moto yaki ko vanda wana des attentes de ba batin ebele wana et comment qui sous na ba complication lisusu opération ze sala mate et senga ki kelo ko lezu ke na robeba et senga ki ke ba katanga lokolo. De temps maman na ngamona ki ngai ba ko katanga lokolo na mite na ki bo jeunesse na ngana boye na salivité nde ya senga ki bango ba bimisanga na hôpital parce que et comment il peut sommer be na hôpital mbongo ya foot ezalaki te zilana bandeko cher internaute eza pasi motema pasi koyoka elingi mwana mobali boye azobeta parcours ya mabe akutana nango lelo akoma victime mais bobanga te nyonso azoloba bomona ngo bientôt
tokomona lokolo tokomona ndenge musapi ekawukaki cheville ekawuki poison wana ya lisasi ntango ekoti na nzoto badega ezosala motema pasi eza makasi bokomona yango bientôt parce que Recam TV eza baimage ya solo, des images réelles. Émission yo boala ya imambu mboka ya makambo eza nde pona bino peuple po elakisa makambo ezolekawa po ete bino ba internet bozo sala bosunga biso toyeba ndenge nini tokozwa solution. Parce que déjà, mes parents bazo bunda fort na likambo depuis 2015, je le dis bien, bientôt 5 ans. Bagarre ya usaranati. Oki bongo ninga zoloba, bazo se bunda, ça dit on les a frangala, asangisi lingala na français. Mes parents bazo se bunda ndeto loba ko se battre, on est en train de se battre. Mes parents bazo se bunda, do falo ba mona pena na lingala, ko bunda po azwa solution. Il est jeune, c'est un beau garçon qui a de l'avenir. Vinairo Soukarabo était capable de l'issassi, la manifestation en Boka, où est la population, un gouvernement en place dans le temps, et créer conflit, les policiers, les bêtis, massassi à bout portant, et voilà le lot, moi en vendant Nandaku à Bimarati. Ma manifestation en est le cas, les policiers, les bêtis, massassi, les yébité, les kenda na bango. Mais aujourd'hui, il y a une victime de cette manifestation. Mes parents, bombara, ban on a biso Nandaku, toki makambo ezali. Misusu mitema mabeza la bazo bomba bande boyebi batu mingi ba victime belé ba kufa pona ba makambo wana ba policier pe boyeba que population ezali pona mboka. Mais voilà kaya boyi ezo pesa pasi motema pasi eza makasi makambo mokili quel moto pasi. Tant baba qui va katanga le colo ndi ba parents na baba kité et sali bango pasi nga ba ko katanga le colo te na ajo na zana yango ndi ba loba ke ga na ke de ba ke no luka solution na ndenge mususu ndi to yaki to bimaki na libanda ya hôpital batu ba eda ki biso ezaki basango ne ba eda ki biso na mawana bango nde esenga ke to bimaki hôpital to kenda ko luka ba solution na ndenge na biso. Ndi toyaki na hôpital moko na kombo ya Baraka. Na hôpital wana toyaki na kombo ya Baraka tokutanaki na docteur Jimmy. Ndi docteur wana alobaki ke il faut le kolo asala ngo lisusu opération. Na opération asengaki asala biso asengaki lisusu mbongo. Esengaki ke ba cotisation fait salama. Opération wana po bakata le koloté. Oui, opération ezaki po bakata le koloté. Asala de toute façon on a récupéré tandambo o na tikali na yango. C'est ça. Ndia na makasi na ye esengaki ma cotisation salama ndi mbongo ebana ikoluka malembe ti ayaki kosenga biso $600. Voilà. Na $600 wana ikosenga biso abandaki akotinga salle d'op asali opération kuna lokolo nde bayaki balongola tinga musapi o ya munene wana ya liboso balongola musapi ya munene en plus talon lisusu ebebaki déjà esengaki yango pe basala opération muku ezaki libanda petit lelo muku ezalaka libanda ezali liboso en plus na tibia lisusu na za susu na pota lisusu nanu ekangami te muku eza toujours libanda nde après le temps esengaki asalaki opération ntango asali opération ataki nga mabende tozali atanga ataki mabende apesenga ba séjour mingi fo na sala na ndako parce qu'on a ba séjour oyo apesaki wana asengaki lisusu mbongo ya kosala susu deuxième opération pour na ba tonga ba pota oyo eza lisusu grave po babungisa malusu oyo eza kati na lokolo oyo en plus naza su na libende na lokolo ti siko solution tozomona te place ya kozwa mbongo oyo asengaki biso po makoki ezali te. Nde ya wana na vandi batembele toujours na zakara na ndaku ya ona osenga na mutu ya mutema malamu oya kolinga mwana ya mboka suki ko ikoede ngai na pasi o nazali nango pe na ka o nazali nango eza ka moko te ke ya ko blaguer ko sa ba je na ko ikolakisa bino bilili bino moko bomoni ko kama wana ka o nazali nango ya ona osenga na bakonzi ya mboka pina bandeko oyo bazali mutema malamu soki bakoki koyede ngai na ka oyo nazali na yango nazali na ka moko difficile oke ngamo nazokoka koyeba kutu te soki nakoki kosala nini kati na vie na nga
mais tant que tout est possible naza toujours na bonzambe na foi pe belé na yebi ke ekosimba nzambe akosala na kotambola c'est ça parce que naza na kondima na kotambola ko na ngeko kata mate OK naza toujours na kondima. Très bien. Parole de foi, parole d'encouragement, tellement que chaîne Eurocam TV ezali chaîne de consolation, preuve à l'appui et toya kaka raté pour lancer l'émission mais pour na consoler d'abord ba victime ba union surtout bazwa baku et yo pe ozota l'émission ce qui est touché yo benga rapidement tokoya toko consoler yo d'abord ensuite toko luka solution nzambe oyo YHWH wala nzamba solo wa tambusaka Eurocam TV wa tambusaka Boulard Martial l'homme impartial comme son Dieu le recherché de Dieu donc à couper sa biso solution. Eza pasi, motema pasi, makambo mokili, quel moto pasi, eza makasi, mais avec nzambe de kolonga. Alors to komi siko na moment ba preuve pour biso ezali chaîne de consolation preuve à l'appui. Totala dégâts oyo lisasi wana ndeko na biso héritier azwa depuis janvier 2015 dégâts nini sala na nzoto ya moto azaki moto kokufa déjà. Alors héritier la kisa bandeko ou baza partout dans le monde bazo tala yo ba téléspectateurs bazo landa ba internautes bazo landa tout monde na yango vraiment preuve à l'appui zala motema makasi zala motema mawa. Les personnes de bonne foi, les personnes de bon cœur, binonde, tu en as posa na bino, pobo sunga elenge azongela, atambola, a continuer vinaye, pe malgré le choc, malgré kaza victime lelo, mais tant qu'il y a koufité, c'est qu'il y a l'espoir, azala utile na kati ya société. Bota la bino moko, nenge poison et bébé c'est déjà musapi ya munene. Alors yango wana poison et bébisa musapi bakata yango bazaka obligé au kata étant donné que babanda est toujours co-traité il fallait likolo ezala likolo poison et bandi suko kita po bachaki likolo ndenge boyebiso mutabuka ni bachaka likolo mutu likolo alors poison et kita tina cheville et bébisa lisu cheville donc cheville na minute yango yo lisusu bakata yango likolo ya poison ezo tambola mutu na nzoto. Boala ya imambu tala makambo ezo sala victime il y a 2015 tilelo en 2019 azo souffrir na mulisasi oyo moko ezo akai mutu abeta ya kenda na ya ebati utika mutu na pasi eza makasi motema pasi. Alors ba parents babundi batamboli na ye na ba hôpital misato tala bino moko na kobunda ba parents lukambongo parsi. Ampoule ya kisi moko pour neutraliser, ça coûte $10 et il lui faut 6 par jour. $60 par jour. Lisasi o eza place lisasi banda masolo. C'est-à-dire mambu pena e banda awa. Lisasi côté lagi awa et bimi na ndenge asima. Boyebi lisasi soko koti tango ebimaka. Et ça la ba dégâts. Yango yo e place bimela malgré bima mais poison na ngonde et détruire malembe jeune nabiso elenge et détruire le colo alors que c'était un étudiant, c'est un héritier d'ailleurs kombo na héritier aza aîné de la famille na ba kontara sur ye mais tala lelo yo mutu atikali na position auto yebite kaka nzambe nde mutu ayebi to yebite ce qui héritier otikala inapte mais o ezali ezolakisa ba dégâts o esala mwana mboka au lieu qu'à kufa ya tikali victime avant nanda 4 ans yango il ne fait rien le kolo et moni sakaye pasi amio kwa maka lelo oyo ba parents ba sali nyonso ba bende bozomona ezaka juste pour traiter mais bazoko kalisute soki omoni boala ya imambo etamboli ekozwa mambu ya boy poto moni sabino cher internet partout bozali toyebi que boza makasi likamba boy eza makasi ezo sala pasi motema pasi makambo mokili quel moto pasi. J'aime bien rimer surtout quand je suis pas enrhumé mais tayebi pe que bino pe boza makasi
na soutien na bino oyo kouta par-ci par-là, je suis sûr et j'ai la foi avec mon Dieu YHWH héritier à kotambola ata kotikala na ba défaut mais grâce na bino héritier à kozala mobali pe kozala utile na mboka na ye. Voilà pourquoi to yaki to la Sabino avec preuve à l'appui. Ça c'est une chaîne de consolation qui est là pour les victimes de toutes sortes et de toutes formes. Tozawana pour na consoler mais aussi pour na bunda malgré boala ya imambo mais faut to bunda pour solution ezwa makana bande pour na biso. Yo pe place aux alliés aux autres l'émission d'ici ko ali ko hésiter te benga biso. Soko zaka na kati ya mboka parce que mboka ya makambo boala ya makambo partout où aux alliés aux zaka wana to lobelela yo. To ya d'abord pour te consoler, ça c'est notre mission première et te relobela comment on peut toucher tout le monde sous d'autres cieux pour bakoka ko soutenir pour bon na lokolo ya mona mobali ndenge ekoma aza muto apembe de nature etala likolo ndenge yinda nyoso oyo poison ya lisasi kaka moko ekotaki ebimi mais mwana mobali atikali azonyokwama bapota ekota na kati poison ezotambola na lokolo ezosenga bakata yango mais toza na posa to sauver to sauver biso moko te mena lisanga bino nde bosala eza makasi situation mais nayebi pe que boza makasi bokosala ekosimba donc héritier esali biso pasi mingi toyebi pe koza na pasi mais bandeko bazolanda yo baza na posa bayeba ke soki batindeli yo quelque chose lelo oyo bokocontinue traitement kaka epai ya docteur oyo ti bakolongolela yo bakolongola mabende okotelema docteur wana mpenza aloba nini est-ce que soki mpena bapesi ye mbongo akotelemisa yo okotambola ou bien eza kaka mpona basoigne yo kaka mpo baconsole yo docteur ye moko mpenza aloba nini mpona yebi ke bandeko na biso bachere internet baolanda baza makasi bakosoutenir. Bon mpona docteur naza siri na docteur wana parce que obai komboli nani docteur Jimmy naza siri na docteur Jimmy parce que wana eza mosala na ye yasalaka ngo vraiment aza docteur spécialiste ya likuwa vraiment très bien ye alobaki na ngai soki mbongo emonani akosala toute façon ke lokolo na ngai etambola mpe aza na asiraki nga alobi lokolo ekotambola mokuwa ebebi te mokuwa eza toujours malamu. Ok. Mais tout ça, toute façon, bon, et mon nana, pour qu'il y ait à ça le traitement, en fait, qu'il y a à ça l'opération, il y a ça pour qu'il y ait un temps. Alors, depuis que vous avez Nandako, possibilité à vos parents ici, ça dit déjà combien de temps sans traitement? Bon, depuis que vous avez Nandako, na sali vraiment temps belé sa traitement malamu de sa maté si je pense na sali déjà 8 mois OK 8 mois yango traitement za ka malonga te toujours na ndako sa traitement parce que parents va dépenser ebelé baza suna makoki lisusu te ou ya kosalisa o ke bango bazaki na yango wana basuki yango na senga mutu ya malamu o akoki ko aider biso kati na situation auto zaina yango atala mwana na ye pe mwana ya mboka c'est ça ayokela ngai mawa na pasi o nazali nango na lokolo nazo souffrir chaque nyonso na yo kaka douleur chaque nyonso nalalaka na pasi donc nalalaka na position moko naza na position mosusu nalalelaka te nasukaka na position moko pe nazo continuer toujours kozala na position wana kaka ya kolaela. Alors na osenga na mutu ya malamu oyo akoki kozala kati na mboka oyo aide ngai amona pasi na ngai asunga ngai na pasi oyo nazali nango. Très bien. Alors awa déjà na kati ya mboka bomeki ata kotouche bato baza na bagouvernement wana bato bambongo wana bato bajip bato baimmeuble wana bahonorable mwa bato te bomeki koluka ta moto moko akoki kosunga te. Bon a na mboka tolukana na motu te oyo ya kosunga biso totikala même pas koluka moto ya kosunga biso tozalaka toujours kaka na ndako kaka tovandaka na ndako
lelo nde nzambe asali grâce nde bino boye mpo boyede nga na situation oyo nazali na yango grâce na bino nde peut-être nakozwa mwa guérison kati na problème oyo nazali nango yango nakosenga na bino osala toute façon ke ngai nazonga malamu nde nazalaki na continue baétude na nga oyo nabebisi. Surtout eloko ya mpasi eza que ce jeune que vous voyez aza nano étudiant, c'est-à-dire nano asilisi baparcours na ye te asilisi nano baklasse na ye te, il faut azwa badiplôme na ye mpo abima génie na domaine oyo ye moko amipesa, mais likolo ekati ye vie estudiantine na ye, likolo ekati ye même vie ya bolenge. Tala jeune aboye, c'est un adolescent, aza na projet na ye ebele, il fait la fierté de la famille, mais lelo ekatani kabwe. Maintenant, si on a maloba, vous comprenez déjà qu'il y a celle leli na maloba. Yo muto mawa, muto bonne foi, muto bon cœur. To senga kaka na yo otelema. Motema na yo kamawa esalisa ndeko na biso. Ndenge Bible lobaka. E ozala mabe tango yo zolia muto aleleli yo pasi. Pour encourager kaka nzamba salisa yo. Nzambe pa ko salisa soufte. Mais tango moni situation boye place o ali. Nayebi ke boza makasi na la rassure na bino ba internet na biso Recam TV, chaîne de consolation avec preuve à l'appui et des événements réels quoi, pour vous faire plaisir selon bien évidemment votre désir. Mais ande tozana katia boala ya imambo makambo zolika na mboka ya makambo. Merci beaucoup à vous tous. Toyebi que nyonso oboyoki à travers émission Oyo et que toucher mitema na bino pe boko leka na action. Alors ba mo asuka na bato oyo yebi na bato oyo ko yikola ko marteler po to komi na suka to si sa émission héritier Bakara azape héritier à famille azana posa na bino vraiment bo sungai mona nga suka na osenga kaka na président na biso ya mboka Félix Tshisekedi Antoine na sengi na président na biso ya mboka ayokelanga mawa aide moi na ye nazali vraiment na pasi nazo souffrir. Mama Denis yokela ngai mawa mwana yo yoka pasi na ngai nazali ko souffrir kati na ka o nazali na yango yoka mawa ya mwana yo bosunga nga na ka o nazali na yango bakonzi ya mboka boyokelanga mawa botika ngai te na pasi o nazali na yango bosunga ngai nazali mwana bino boyoka mawa na ngai. Merci beaucoup. Vous comprenez que azana makambo ebele koloba mais pasi moko ezangi sara monte permettra monto extérioriser ba sentiment na été, mais je pense que vous comprendre bosunga elenge ya mboka olo bien ça la utile la société. Merci.